Shimona mna bota caméra. So bakisengi bakoma comprendre ke bosala makambo mabe esengi bokomi bato ya liwa. Oza kisengi bango bango wana naozongisa naozongisa bango bango liboko na yo esali eza courant ekei liboko na eza électrique bango bango Dimine miziki wana bozomona facture ya courant ndenge eza koya makasi. Bovandaka kimia te kaka koloba ndaku mobimba boloba ah, ngai nayebaka te eza awa eh? Papa. Nani wana kati bongo mivandisi na ndeko nga depuis na ye nazoluka moto aservir nga mais nini biloko natikaki yelanga yango nati namela po munganga alobaki heure oyo nde ezala heure oyo naliaka parce que heure eleki boyebi ke tension ezomata makasi. Papa ozosenga boyokana na Karine te. Oh. Karine abi yo oyebisaki alia biloko. Ah bon? Eh, Karine alia. Ngai nayebisi Karine alia biloko. Imbécile na ye, ngai nayebisi Karine alia biloko na nga. Karine abi mpenza papa moto atindi nga nalia yango azwi yango alei nga kuna nasengi ye kuna tolia na ya boyi mpe abi papa abengi nga nalia. Est ce que bozomitala ke age bokomi nango boliaka biloko ya tiatia olie bakoko motu baliaka shemina me bino bana bokofuta ngo papa ye nde nalobi boko tayo dinoko eh, papa ya ye eh, nga ye te eh, ye nde ya kanzo aya futi yango po ye mo moto olingaka ya liaka biloko no ah. naza koatete bino vraiment ozomona nazo tete bino e mpo nini azoluka bozokolia azoluka bozokolia olieke bino bokende mabala bino soki na butu bino bandi kobenga sedule bilele sedule bilele nakolala te butu butu bozosona bozosenga bakode bakode ntango eyaka bopesaka combien eh, yo yaka nalobi yaka butu ozosekisanga te natuni question ndenge nabota bana basi na mema ngambo Tala mikusi lokola mama na ye. Biloko na nga na trésor ya biso lia. Te yebisaka. Mais munganga alobaki 12 heures elekaka te soki oyebisaka na kolia nini na minute oyo. Ah, te kutu nga nawuti mesi nalingi te nomipengwa nalingi te nomipengwa moni biso toza bana mama maria nalingi te nomipengwa namipema lisumu makambo ya soni boye kotia papa te kotia papa te mpo na nini bongo mpo na nini bongo zela bokoyeba bokoyeba bozela banga bozela ngai nasala bajete mpo na biloko namemi ngambo nini namemi mpo na botama na bana basi ata kutu yango ye na bino toko naloba na mefa toko azokipe nga te nabenga na misika bokoyeba nazotika bino bofele Mama na bino asi akufa, boyeba nga. O tata akufa te mpo na bilia nazokufa na Congo, histoire ezotikala, bopesa communiqué na YouTube. YouTube eyeba eyeba ke nga tata nazokufa. Papa, papa, eh, papa, YouTube eyeba. Karine. YouTube eyeba. Karine yaka na papa. YouTube papa. Kosimba nga te. Papa, tika na ba. YouTube ekoyeba nga lelo. Papa na quartier ba yo tonda ba. Eh, batonda mpo bateka lupangu. Karine, eh, Karine. Papa nini yango? Ah. Papa, ah papa likoya biloko ya kolia papa Biloko nini yango papa? Papa tika Papa nini yango boye ata yo moko. YouTube ifa yeba biso bozosala. Antonazi. Ngai tata nalesaka lesaka bino. Mama soni na quartier penza. Mpo na nini bongo? Bokoki batango mabala na bino te, bolobisaka nga, bobimisaka mopepe. Oh! Yo mutu moko sendu bilele atindi yo combien de code? Ata yo moko bino tokokoma na kota ntina bino. Nani oyo nani atindaki yo moko olobaki nani atindaki. Papa esili kasi. Aboni boye ko. Ko nyonso akari kari yo mpe tika kolia biloko ya papa. Ah, ozaka na bamibali noko ozwa mbongo. Seme nakufa nalanda mama na bino nakufa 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 kaka nakufa. C'est ça. Trop c'est trop. Tiens. Imbécile. Nga mpona kende mboka. Papa na ngai papa. Banyonso bakoma kotia biso kaka aka makele papa lokaka mpe otino mpe mongongo mpe na se. Nga mpona kende mboka. Okay, Natina lembi.